Bonjour, n'a pas tout yon so. Balande yon soit tu veux ou tu veux pas de la star congolaise. Autrement dit, maman l'opang au Canada. Babi celle contre tous. Baya moi si, juste pour vous dire que Naza bien penza. Et puis, voix qui m'a qui, bouibi kaka, koloba loba o, naib sa abino zara, moro fuku pe maka. Juste pour vous dire que Naza n'a pas rideau. Ba rideau yango yo, ba voile yango yo. Kande yon bouibi. Barido n'a pas été unique à mon genre. Donc, Barido, mes draps sont en tout cas. Mes draps tout royaux, la salité. Je commande mes draps, peut-être que je commande d'ici la semaine prochaine. D'ici lundi, je commande mes draps. Naza Nango, Naza na Louis Vuitton. Louis Vuitton yango yo. Naza na Naza pe na Oyo. Nan a trois sortes kaka. Oyo pe, zape, nanini nango. Zape na, moni voile nango, yango, sendi. Donc voilà, Louis Vuitton, eza trois pièces. Deux tissus, na pembeni, voile na kati kati. Et puis, tissu moussousou, na pembeni. Donc voilà. Maya moi si, na zoya. Le mama de moukouse. Moi, je suis abotan à Boloko. Non, y'a nanga. Zem mungongo nange bonga, hein? Non, maman. Tango zo finga mobali nanga, il faut mitala. Banda tata ya bana na, oso pe tata ya mwana, so tata ba, ba kuluna ya bana na obotawana. Depuis ba bokabwana. Ya. Oza fi ya chance iti. Lo maman, oza fi ya chance makasi. Na la kota yi lobi ba evita yi gana na live ya MK. Yo tango yaka kofande la batozui zolo wano fungoli yango, on dirait mutazo bota yo vilaine femme. Tango yaka kofande la bato. Obi ke tolo balakate, batu nyo soyo zongani na bango magali lo mama, boswana mabe, kutu kuzini na yo, Chantal Bola. Bo finga na ya nyoso, toyoka nyoso, mamingeni, bo finga na makasi. Makasi. Yo lelo zo ba kyo na lobi shaka yote. Yo kasi nga nana tina na yo. Nga penya magali lo mama. Nga nana tina na yo. O lobi sanga upa. Yo soko lobi singa tena seni. Yo mutoza na ozala jeni fi. E bela ba kulu na misato yo bimisi. Yo bimisi ba kulu na bilongi. Mabe. O bimisi ba kulu na bilongi. Mabe. Ozana bana kitoko te. Tala ndoki yo ya kote la muninga nganga. Magali, na oya. Zia mungongo nange sila ebonga. Maga, na koya. Webinga bien. Kopond. Magali, na koya. Lande wananga la robe de la gloire. Mweze na zongi se. Ba robe de la gloire. Ezali. Ya rouge yango, eza large. Ya rouge. Ba robe obo yebi. Ba robe de la gloire obo yebi. D'accord? Merci beaucoup.